kmas koté nini precisement nail mbambo na kimpoko nomezali ezwamikwwapi na ngambo na biso ya kongo l na kinkole wana obandeko opeshe wana osali mbula yaboni na peshe dj opeshaka alors obandeko peshe na nini na filet afil asambsasambsawansmsbike badeafiasambwsatan ya sambusa okani matiti okuti miliba esali bosala miliba waa bofongola oambisa a nakationingisi bakata masheti bolonga matiti wana ysanam

na ndenge nini pesa biso makanisiadengena misalama bino baphreke bozalaka uni boza na mw sociatio na bino bosalakaa elamba naoy ya psher biensiry bapshr ya kongo ar tokoti na elamba naoy ya mibale olobi ozali obokolaka pe aok obokolaka banyama nini banulu

omaamaeteqe bakomaka mpe nawo bakilo ebeleata tois kilo eleki mok parce qe ngul bangula ya ba cent kilo bazaliilo ya ngulu waneaabotea ba t ce dola na mbokana kinkole wana awana tokolandela yango alors obokolaka ngulu sesa alors euh, na domaine ya bilanga bajardin taloana biloko nini nalo natoma dongo dongo hmm. pondu ngaingai aloayang waaandloaayan wana alors eh, impression na yo ya liboso ler okomaki na mboka ya quinz sala mm. awa ealaki na ngai na ye awa tosana masala ya kolona totombola mboka tolona bilanga

bon eza bongo um. atron tokotake na fao soki tomona mabe ezali namonikee uh. ebandeli boy savasimbaa na bachef kutimsoatengami toke n otenamia toko toaimpatro aza bi namonina ebandeli nanu po batayaka na na ebandelim okay. e aza nai i msalasana mabi tokende libos totomola nde

voila tdiofo oh, boyambiye y na motema bomoko toyambiye m aapmdeyangskpembeyango ne yango ne epesa biso mayele de ge wana anootenama s biso alors ndeko prospert yo euh, olobi nini parce que bozwi euh, papa bozwi euh, ndeko

Topesimot est la papa Germain, tu maman Hélène, maman Françoise, tu maman Sylvie, tu la maman Chimène, tu maman Odile, maman Marie-Louise. Topesimot Belé, la Freddy. la Freddy. Maman, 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 maman,